Uyatekila kutwala babosono ke na mbie wongako. Lendoki ya batata kaka kina twadisama moye musukulami mbeki pulusu. Luiza Luiza luba bosono ke na mbie wongako. Luiza aluba bosono pungi ya masetu lubukila. Oh, Luiza, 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 luba bosono, kenambie wongako, Luiza, haluba bosono, pungi ya masei, yeti lubokila. Matondo, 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 bino banso balandi ya engunduka to masolo ya mama na bino Wandiwa ya solo mpenza. Napesi yenge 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 na bambuta nyonso mpe bayaya oyo bazali kolanda, yenge na bana Kongo baso oyo bazali koyoka. Napesi bana Bangala mbote, napesi bana Baswahili mbote, napesi bana Bakongo mbote, bana Baluba mbote, napesi mpe Bakinwa mbote. Ya solo, mbote na bino baso. Lelo oyo, mikolo elekaki tosololaki masolo ya Ne Mwanda Nsemi oyo tozali kokebisa tous les politiciens, tous les bakanambe na groupe na ye, oyo tozali kokebisa banguna ya Congo mpona bakeba na nkaka, bakeba kosimba Ne Mwanda Nsemi to bamakesa bundu dia Kongo oyo bakomi kokanga pamba pamba pamba. Bakeba. Ya solo bandeko, lelo mpenza tokokende na likambo etali bapoliticien to bapoliticien congolais. Lelo ezali mokolo ya 27 sanza ya 2 mibu 2027 to le 27 deuxième mois 2017. Ya solo bandeko, oyo ezali mama na bino Wandiwa, mamu wa mushinu mokwabu. Nakanisi toyebi makambo nyonso oyo eza koleka na Kisasa. Eza teke tobenga bato mpo toya kosala baémission, tosala non, tobenga mpe bato mingi, bato baye na radio, tolobi mingi na radio, na baradio ya diaspora, tolobi, togangi, tofingi, toyembi, tosensibilize bato. Kala ndeko na ngai azalaki na Allemagne, aza mpe ti lelo na Allemagne, mpo na mibali batelema barévolution. Ntango tobandi yango na baradio, nakozanga te, nayebi ke papa Ngbanda alakisi, ayebisi biso ke monguna Kanambe, tala bakoteli biso na Congo, mwana wana azali na bokonzi aza congolais te, tala boye, tala boye, tala boye, tala boye. Totelemi, bao batelemaki na ntongo batelemi libela. Bon, omonisa balamusi bino eyomeye, eza ndenge nini okoyeba kolamuka? Bamosusu balamuki malembe, bamosusu balamukaki vitesse, bamosusu bazolamuka, apangusa miso, asukola monoko, bongo akende otala likambo ndenge yali. Elingi oyo ete bamosusu balandaki, bakimaki mbangu, bayebi, bamosusu baza koyebana tembe, bakotia mpe tembe, bamosusu baboyi na bango kondima, bamosusu baza kofinga mpo topanzana kopanzana ti bamosusu bakomi kocomprendre te oyo mpenza aza mwana biso te. Soki azalaki congolais, ata kutu babomaka bato oyo Mobutu afandi na pouvoir aboma ndenge wana te. Tolamuki, totelemi. Ndeko na ngai Elonga azali na Allemagne. Mama Elonga Shuna, koba na mosala ozali kosala, mpo mama tosomai machine akotongelaka bastring ya mike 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 ya basi te, na bando opesa mibali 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 bakongole balata, mpo bayaki mibali te mingi, bayaki basi. Mibali ya solosolo batelemaki, banda batelema bakongo mosusu elalaka te. Banda batelema ti lelo baza na kati ya bitumba, baza kobunda mpo na libération ya mboka. Me bamosusu. Atelemaki mpo na koluka mbongo, asi alala na epongi kala. Alors mama Elonga atongela nga soki asali atongi groupe banini bastringi wana, mona atindeli nga. Nga nakomi kopanza na bakomba epa tokende na bamanifestation, kokabolaka bato, kokabolaka mibali. Mare nini yango okona enveloppe ngai? Me pere wana ekoki noti nini yango? Mais omoi bien ke tala fungo, oh, meme biloko ya basi te. Nga bi te ya basi te, yo ebongi na yo mobali alata string. Balobi mibali balata string te, string ebongi na mibali te, string ebongi na basi. Mibali ya Kongo bakoma kolata bastring, toyebi bino lelo. Sikoyo bandeko, lelo tobi tokolobela bapoliticien ya Kongo. Nayebi te soki boza koyeba eloko nini eza koleka na kati ya Kongo. Soki boyebi eloko nini ezoleka na kati ya Kongo, nakanisi mutu nyonso ayebi Ne Mwanda Nsemi. Mais boyebi Ne Mwanda Nsemi? Soki oyoki nkombo natangi, okoki kotala te, tika. Olingi koyoka mpe émission te, tika. Mais Ne Mwanda Nsemi, elongi ya Kongo ne makandala mingi baza koloba. Nalobaki ete, ah, politike na bonzambe esalaka esika moko te. Me ndeko na ngai, surtout naza kolobela mingi oyo point oyo nayoloba bato ya bokoko, bato ya bokoko, bato basambelaka bokoko na biso, bato bandima bazongela bobiso, balongola bosoto na nzoto, bakanisi bamisukola. Bakoko na biso bazali kosala ndenge nini? Ntango ozobenga reine Nzinga, reine Nzinga, reine Nzinga asalaki nini? Ntango ozoloba mama Vitakipa, mama Vitakipa, mama Vita Kimpa asalaki nini? Mosala ne ezalaki nini? Mpo nini bakangaki mama Vita Kimpa? Ntango oyo ozotelema na nzela, oza kosensibiliser bato, okoyebisa bango maye mabombamaki na bokutu nde wana, Ozali mpenza otie tembe na bato bazali kokosa yo. Soki otie tembe na bango, hey! Eyeli mabe. Oh, politiki na bonzambe te, politiki na bakoko na biso basalaka politiki na bonzambe. Biso toyokota na biloko mindele balakisi biso. Bon, nazo comprendre bandeko na ngai, cinq génération ezali awa te ya kobunga. Biso tozalaka na lolenge na biso ya kosambela Nzambe, tozalaka na lolenge na biso ya kosambela Nzambe. Lelo oyo bakamati lolenge na bango, bapesi biso mpo biso tobanda kosambela na lolenge na bango. Omoni, tozosala eloko te, tozosala eloko te, tozoganga, toza kocrier ntango nyonso. Soki botali malamu, Ne Mwanda Nsemi, longi ya Kongo, nkombo bino bolingaka, arespectaka yango. Alobaka le maître Jésus, alobaka le maître Mahomet, alobaka le prophète soki Bushima, soki nini, baprofete nyonso longi ya Kongo arespectaka bango, mpo baza bantumwa, bato moko bayaki mpo na mosala moko na bakontina moko. Longi ya Kongo atosaka bango. Longi ya Kongo ateya bato kesa nyonso ya Bundu dia Kongo. Atosa religion ya bato mosusu, kasi solola na ndeko na yo, oyebisa ye likambo ndenge ezali. Yango omoni bato ya Bundu dia Kongo, oza na Bible na yo, ape respect, respect. Matondo, matondo. Naza kolimbisi mpo bozoyoka zolo eza ya kokangama, hiver ezosala malamu mpenza te kwa. Bolimbisi mingi bandeko. Longi ya Kongo ateya. Nakopesa bino ndakisa na Luanda. Nga azalaki na Luanda mikolo eleki. Nazaki, tokutani na ndeko moko boye na taxi, tobandi kosolo te na campagne boye. Na nga bien, bon, yo invité nga, mais nga mpe na invité yo. Lokwa campagne no ya mosika, yaka epai na biso. Oh, nga aza pasteur, nga bi problème ezali te, yaka epai na biso ya kotala mpe mpe nga nazalaka. Aye na zikwa, akomi na zikwa, ayaki na bibilia na ye, afandi, ayoki, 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 ayoki. Zikwa esili, abimi libanda, tofandi, tosolola moke. Lokola azali mopa, tofandi tosolola. Namona mbuta moko akoya na, ah, motu moko abosani Bible nawa. Pasteur alobi ya ngai, ah, pasteur ma ndeko aketabi, oh, mais. Nga kasaka kopasola yango te. Nga bi mpo ani abi o oh, me bato nga bino bato abundi yako baza bongo te. Ye aza mama toto, aza fumu toto, akopasola yango mpo na nini? Eza nde ntango soki kopesa kanda na ndeko moko ya bokoko asali likambo ya bongo, pende otumolaki ye kwa, me aye kozongisela yo bible na yo. Abi ah, nga boni koyoka sango ezalaka mabe mere. Nga bi wana okaki sango ndeko wana aza ti lelo na Luanda, ti lelo mpe banda mokolo wana pasteur ayaka atikala mpe ti lelo atikala na Bundu dia Kongo, atikala na Bundu dia Kongo na kati ya Luanda. Bandeko na ngai, Bundu ya Kongo ezali te bokodiabolize. Balingi bafingaka, balingi mindele te neti bapastere ba ya Scandinavie, na Suède, spécialement na Suède. Mwa ndambo ya bapastere ya lokuta, bamiyibi. Oh, bakende kofunda Bundu ya Kongo epai ya mindele, bango balingaka mindele te. Eloko na bango ekoki kofungwama te. Me ya bamizilima mpe ezali, mindele batuni bango, ya basedwa batuni bapastere, ya bamizilima ezali. Problème nini ezali? Biso awa na mboka na biso toacceptaka eloko nyonso, boza na mikanda na bino, toaccepte yango, me bosala nde terrorisme te. Bapastere bazonga bilongi na soni, mwa bapastere wana bilongi na soni, baopportuniste, hein? Basiti bapastere oyo baza koyaka na baoyo bayaki na eo aboa. Tala bapastere bayaki na eo aboa, baye mpo na koderange bato na diaspora. Aya na kasakasa na elingi asala eglise, il faut azwa l'art. Donc kanda wana afanda na Kisasa, soki na Luanda, soki na Pointe Noire, bambula na bambula azwaka mbongo te. Sikoyo aye komona ah! Mpe mosala ezopesa sikoyo eza mosala ya kipasta, ifo nazwa bayuma na nga baprofesi ya lokuta. Sikoyo ngonga yango profesi no pastere yango oyo, salela biso profesi na yo, lobela, salela biso sikoyo boka profesi. Dieu dit, Dieu, mais dit ndeko na nga, sosola yo moko, meka nano kososola, meka nano kososola yo moko. Ntango biso ozoloba likambo ezwi nde mwana se bofandi, nakoyebisa bino bandeko, eza grave ntango bino boprovokaka bato. Mpo nasi nalobi ke kesa moko aboma 100, aboma 1000 liboso ya kende azonga, mpo na makesa liwa eza nango pamba. Nani akufaka te? Nani akoki kokufa te? Ndeko na nga moko aza na Angleterre, eh? Mama na ye na papa na tata oyo aboti ye baza na bunker, bakangami na bunker oyo na kati ya mabele ya mboka na bango. Kagame aza kokomande mosika parce que mundele aza kotinda ye bango babima na kati ya bunker te. Ntango bayebi bato babima, mama wana alobi soki longi ya Kongo bakoboma longi ya Kongo, ngai nakotikala, nakoboma ye na ngai elongo, ngai nakobima awa te, nazali nkesa. Bamosusu bayaki kozwa traitement, bandeko na ngai ti lelo oyo bazali kuna, balingi te babima, baboyi bango moko bobima nzela yango boye te, biso kobima te, totikali. Soki akokufa akufi, soki tokozwa kimpwanza to lipanda, tokozwa na longi ya Kongo nzela moko. Bandeko, sikoyo tozotuna baprofete nyonso na Congo, profesi elobi boye, profete eza babrutalité. Ndeko na ngai, loba likambo oyo oza komaîtrise yango. Nazozongela bato ya bokoko, bakulu, toza bakulu, toza kobenga bakulu basalaki nini? Tolongwe na epoki wana, tokomi na epoki siko oyo ya ngai na yo, oyo ya Fumu Kimbangu. Lobi lobi awa, kalobi awa oyo bakangi ngai, bakangi ye na boloko, ngai no lelo tokomi odenda, toza kolia fufu, mpo moto mosusu amimoneli pasi. Asalaki nini? Fumu Kimbangu asalaki politike. Bamosusu obongo ye Kanambe ye ne Mwanda Semi ayebaki te ke Kanambe aza Rwandais. Kaka sikoyo nde ayebi Rwandais ntango aza kolia mbongo na parlement. Yo yebi mbongo nini ne Mwanda Semi aya nango? Fo yeba ne Mwanda Semi, fo yeba ne Mwanda Semi. Yo kasi aza pauvre, amobola. Ndeko na ngai, tozwaka mpe biloko mosusu, biloko mosusu balobaka yango, bakritikaka. Soki boza malamu, oyebi ntango tozali, natuni bino, ntango toza na matanga, ngai na matanga, yo ozwa kofinga ngai lokola pasteur moko. Soi-disant pasteur prophète, hein? Na matanga, lokola matanga wana ezalaki ya mondimi na ye, amoni bato ya Bundu dia Kongo, ateye ateye, azalaki kotinda sikoyo bandimi ne liboso, batindi bandimi, lobi na yango lisusu ye moko bayalaki wana, ateyi ateyi. Bandeko, boyoka bino moko, eza même bachristianisé, boyoka pasteur wana azoteya. Kimbangu aza eloko te. Botika bokoko, botika kodia. Bokoko eza kindoki, bokoko eza kindoki. Ndeko na ngai, kodia bokoko ya kindoki. Kimbangu aza eloko te. Pourquoi alobi te ke bamusulman, eh? Mahomet aza eloko te? Botika botika musulman, botika abi kaka bokoko. Ça veut dire komoni baprovocation, bapasteur ya bongo. Nga soki nazalaki te, mpo so nalaki anga yebaka mokolo ndenge matanga wana elingaki ebeba, elingaki ebeba. Soki mokolo akozwa chance akolanda émission, asaka na ngai te, asaka na ngai te kua. Baescroc moko boye, bomeka kosakana, bo bosakana na bango, bomeka okosakana na bango, eh? Yo tata monene bo mpo bapesi ye donc mpo amoni bato na matanga, il faut aloba bamona ye bisika bango bayebaka okende oteyaka na matanga. Kasi ake oteya bamindele, batondi ya mboka tofandaka ya bamindele, ateyaka bango ya kolandaka bato mwindu. Mpo na nini bamindele mpe bazwaka matanga? Take na morgue kuna, naye koprêcher bino parole, naye koprêcher bino parole. Bandeko na ngai, tozala mpe na kososola, tozalaka na kososola. Bato yango so balandi Yesu te, kaka biso tokokufa bongo. Bakolo mboka baya na Bibilia. Okokende na Italie kuna, bato bayela bino Bible oyo basala likita, baye na Bible. Ntango baye na Bible, ifale baItalie nyonso basambelaka dimanche, baItalie nyonso na église. Mponi basala yango te? Mponi basala yango te? Nègre, soki oza ondingi babengako nègre, ngai alingi na ngai te na milongo wana. Nga place wana na milongo na babake Bundu dia Kongo eza mpona bato nyonso, eza mpona Bakongo te. Mais mokongo aziaki na yango, mpo soki otali eloko yango eyakaka ekuna mito mituna mpe eloko yango eyakaka epa Bakongo. Bon, soki bango bazwa libonza wana, Nzambe apesa bango, Akongo apesa bango, mpo na nini totosa te? Yo soki okei lelo, oke na Luanda, mutu tu ayebaka kutu te so oza nani. Soki olongwe lelo okei na Congo ya foi, moto akoyeba te so oza nani. Olongwe lelo okei na Togo, bakoyeba yo te. Okei na Côte d'Ivoire, bakoyeba yo te so oza nani, mpo ozali motu mwindu, oza kaka bantu, oza lokola bango. Lingaka bayebisa yo prophète oyo aza kosala soki ngela, soki prophète nini wa ye, kasi prophète abanga aboyi oke kufa liwa ya bakanza. Donc ayebi ntina liwa ya bakanza, bakanganza akufa liwa ya zoba. Mbala nsima tokoyebisa bino ntina nini ya liwa ya bakanza. Mondele asalela bino ntina film ya liwa ya bakanza, mais boza na miso, boza komona te. Bandeko na ngai, likambo tozokende lelo awa, nakanisi bocomprendre ngai. Fumu papa na biso Kimbangu azalaki politicien, azobunda na mindele. Na ntango wana mindele balobi, bacommander biso: bokanga ye, tokangi ye; bobeta ye, tobeti ye; bobwaki na boloko, tobwaki ye. Tosali yango. Bazoba. Eloko tolobi bobi o te, wana eza bonzambe te, eza bonganga, bonganga. Kasi bino oyembaka nde bonganga na Nzambe, bonganga bonganga na Nzambe, bonga. Mais ndeko na ngai, bonganga na Nzambe, bonganga na Nzambe elikoba Nzambe azali nganga. Ntango yo kobenga mondele na lingala oyo asaka na hôpital, docteur, obenge na lingala nani? Ah, olobi ye monganga, eh? Bongo chinois kobenge nini na lingala? Docteur ya chinois obenge nini? Monganga. Aza monganga, ça veut dire que monganga, nganga na ngai, moto akoki kosalisa mabele ya bakoko na yo ezali nganga oyo tobaka einkisi. Ntango ndoki azoluka yo, aye kozwa yo te, abi oyo moto aza ndoki, mpo amoni ke force oyo ya yo eleki ya ye, force oyo ya yo eleki ya yo. Bio te, Ne Muanda Nsemi azali nganga yango. Mais nganga, bino tout. Le monde bazali na Kisasa. Banganga boni oyo baye wana, 5 bataillon ye wana, balati bango bateni ya soki ya bamosusu baya na ba FARDC na bakisi, baza kopikaka yango na baquartier, na baquartier, na baquartier. Bake ozwa yango mpo ya nini? Mpo na batia Kanambe. Kanambe atikala epai na bango mbula na mbula, akosala ata 30 ans, ata 50 ans. Mpo na bango abokufa, etali bango te, etali bango te. Bato bazokufa na Kasai kuna, bato bazokufa na Kasai. Yango nazoluka babaluba bazali wapi pour le moment? Tokosala liboma te. Où sont les Baluba? Batelema, baloba. À part ndeko moko na États-Unis oyo alobaki likambo wana, bamosusu bazali wapi? Na diaspora batondi, boza koyela kaka soki seko, soki shekosi premier ministre, primature elobi nini, seko alobi nini, mais testament ya Tshisekedi totala. Mais boza maladi. Papa Tshisekedi asali ta na ye, akei. Bino bokotika nsima, tokotikala na bozoba wana, kaka na bozoba wana. Félix, bandeko no bakosila kuna na Bakwanga. Tolanda no makambo eza na Bakwanga, eh? Tala ndenge baza koboma bandeko na yo. Basoda basopani na Kananga. Bandeko na ngai, basoda basopani na Kananga. Bozoloba nini? Bozowela kaka Kanambe afandi, azoseka bi. Mais c'est pas possible. Bakongolo na bayebisi Babelge, bayebisi babi, mais toyebisaki, bazalaka na bango rien. Omoni, bandeko na nga, ta Mobutu abomaka bato. O Mobutu abomi ye. Mobutu akoboma bato boye te, ama bato publiquement boye te. Tozomona, toyebi ke guerre ya 80 wana, toyebi ke Mobutu akendaka ye moko ti ake kobunda. Toyembeli ye na banzembo. Tata Elombe Sese toko Sese atiaki masasi libenga, masasi libenga atiaki mondoki mokongo, mondoki mokongo atiaki zimele na elongi yo ayolele. Toyemba mpo nini akendeki kobunda. Ya bino président, baloba nde mwana taxi na diaspora wa babengaki mwana taxi, Jole taxi. Boyoka nzembo ya Vanessa Paradis soki obeti na YouTube, eza ya 1987 oyo bayembelaka Kanambe, Jole taxi. Ntango Vanessa akendaka na Tanzanie, azotambwisa taxi, Jole taxi yaye. So moto moko boye sikoyo aya kokonza bino bato bosimi. Tala badiplôme eseke, tala badiplôme ebele botondi nango, eloko eyi te na moto. Les intellectuels illettrés. Yo oloba na ngai, oleki ngai na mayele. Ngam nakoti université ane Mwanda Semi, nga université ezongisi nga ntina la zéro. Yo oloba nango, oleki ngai na mayele, oleki ngai na eloko nini? Tozwa ata mayele ya mikanda, oleki ngai te. Mais kasi oyo ko ngai naleki yo mosika, na kobeta yango mosika kwa, po oza na eloko te. Sikoyo ezolakisa eloko nini tozosala? Nkombo eleki monene yo te. Toboyi te, biso opekisi église te, sambela na église na yo. Ena bandeko mosusu, ngai ntango na bande koyoka makambo oyo ya bokoko, moto aoblige yanga te nakota. Nga moko na bandi kotala na bi a Nzambe ya solo, papa nini yango oboti bana na yo, olingaka kaka bana oyo mosusu, ya mosusu olingaka bango te. Ngai moko mayele yango ebandi kozonga malembe malembe malembe. Na bandi komituna: a ya solo, Nzambe, Nzambe, likambo nini boye ko bandeko bazomona pasi? Ngai moko malembe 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 nakomi na position nakomi nango, mpo ntina kola kolinga moto asaka na ngai te, osakana mpe na moto aza ndeko na ngai te, aza pembeni na ngai te. Ozomona, bandeko, mpo nini pasi eyakaka epai na biso? Pasi eyakaka epai na biso, bayaka kobunda, bayaka kobeta biso, bayaka konyokola biso. Baparlementaire, donc vraiment parlementaire, les menteurs. Lelo nga aza na bino mayele, bapoliticien, baescroc, bandoki. Soki lelo oyo, bandeko na ngai, to mituna babata yo eye bamakesa wana bakangi bamama ya zemi, bana mike, banini, bobima te. Ndeko na ngai, oza na kati, surtout bana Kini, bosali nini? Boza eloko nini? Bobi Kini eza ya Kini, Kini ya bana ya Kini, Kini bakosaka te. Bino bana Baluba, bana Bangala, bana Baswahili, bana Bakongo, bitumba oyo botikeli banani? Bamakesa ya Bundu dia Kongo. Mosala na bino ezali balibere, tolingi tolongwa na bowumbu, tofanda na bowumbu. Yo ozomona ozolia te, bakoya bakosi yo na mwa t-shirt ofandi na yango esili. Bapoliticien bakoya kokosa bino lelo, sikoyo bakoti na kati ya kazaka, bafandi baozela sikoyo action. Tozozela baloba, babima, totala bango. Bato mosusu kutu ya bokoko bazosambela makambo yango ebeba. Bato ya Bundu ya Kongo baéchouer. Eza bato ya Bundu ya Kongo te, eza Fumuki Mbangu, ezali yo na ngai. Toza na bowumbu, ndeko na ngai. Eloko nini okowelela mpo soki bakangi yo? Ndeko na moko alobaka ngai, nakendaka Kinshasa, soda moko aye kotala ngai na ma mère na ma sœur na biso, soki ne ayaki ma mère na internat, aye kotala ngai. Sikoyo ake toilette, oyo akende na kati ya toilette, asubi libanda. Mokolo lopango epai nafandaki, epai ndeko nayaki kotuya bi, mais di yo ozosuba libanda mpona bi petit, yo keba na yo. Yabi o okebisa ngai mokolo lopango, abiso osakani na nga, okolala esika mabe, na kokangiso pamba. Abi okangisa nga, okangisa nga wapi? Hein? Okotika nga kaka na RDC awa kwa, okotika ngai na RDC, omema ngai wapi? Boloko na ngai okotia yango awa. Oza lokwa moto omelaka bangi. Ndeko na ngai abime, bangi eza likaya. Olinga nayebi soki namelaka, soki likaya na bino ya mindele wana nde ondimi yango, mais soki bangi, bangi eza likaya. Policier wana azongi, ngai nayoki makelele, nake ah, ngai papa nde oteme ta peti ngai ah, papa tikaka tokotana na ngai. Papa, ata yo moko osali mabe, toilette yango, kota na toilette, eh? Eza ndenge ya koyeba amesai na ye na toilette te. Donc badésordre ndenge ya mitu, kaput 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 kaput. Eloko oyo nazolinga naloba, boyoka likambo oyo, eh? Ndeko moko Egbauke, Egbauke na ndeko na ye baswani mabe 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 mabe, bopikiliki. Ntango baswani, bakatani bilamba, balakani bamakambo mabe, esili. Ngai no tokotalana, ngai kindoko no kindeko esili, kindoko esili. Sikoyo eleki mwa mikolo, batala kuna bazobeta bato, bato eyinda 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 nini te mwa bandeko no, bandeko no bobunda. Atuni petit nini koye, bandeko no moto bobete kuna, bato ebele ya bandeko. Egauki akimi akimi akimi, akoti bitumba, bandi kobeta, bandi kobeta, bandi kobeta. Akoti sikoyo na ndeko, ndeko atala boye, ye ndeko ne azwi makasi lisusu, abandi kobeta ti balongi bitumba wana, bazongi ndako. Sikoyo batuni ba bitumba ngo yeka, ndeko na bi ah, ndeko nanga, matondo mingi ndenge osalisi ngai. Ah, likambo te ndeko, bote babeta oyo lozaza, ngai nakokoka na kokanga motema wana te. Mais atuni, alobi bitumba wana ebandaki ndeni? Oh vieux, talaka, donc petit aya na ngai nakanisa donc azala ne libre, nzoka azala ne mwasi ya petit, mwasi ya bato. Oh, mais ye alobi ke mobali yango do ah, donc basi babundi bitumba, ndeko na ye alingaki mwasi ya bato, abimaka na mwasi ya bato. Omoni eloko balobaka bolingo, bolingo, moto aza na danger, yo okei kosalisa ye, akozala no na reconnaissance. Lelo oyo bamakesi ya Bundu dia Kongo bakangi bango, kokasa te, bazobanga te, kesi abangaka te. Mais likambo moko ezali, okoyeba ntina ya likambo moko kala te. Mais boya tosangana, bosunga ngai, bosunga biso, tobengana bato oyo, mpo Kanambe ko yeba yango, Kanambe soki atikali na mboka wana, aopika. Omoni azosilisa bino déjà, eh? Azosilisa silisa bino malembe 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 malembe, bokima, bokenda mpe mpo na oyebisa Don Satosi akangi nzela ya Lufu, eh? Tokotala bino. Nake koyebisa ekomo na ye nani oyo Sasu akangi nzela ya Sefa wana. Kutu epa Kagame na kolobela oko te, mpo asi akangani nzela. Ocomprendre? Mpo so boke kuna, okeka kosukola basani, bokomi neti mwa bambwa ya Barwandais, mpo biso nde Barwandais moto akosala bamisala wana na kati ya Kisasa. Bino bokoki kosala epa na bango, bato baza moke, bino bato minene bobanda osala siko epa na bango. Yo moko zwa lisese wana oyo bandeko mibale baswani na ndenge azalaki nde koleka nde na nzela, ayebaki nde likambo te, bayebisi atali kaka bato tu o oh, nini o e kasi ndeko nomona ndeko nomonaka baobunda te, nzoka ndeko alingaki mwasi ya bato, akoti atuni te. Tobi bozala esprit ya bana bangala, bana ngala baobeta ndeko na atikaka te, ata bayokanaka te, akoteli ye bongo bakobongisa nsima yango akokaka ebebe ebeba ebebe ebonga tobongisa lobi. Ozomona alors ndeko na ngai, botikeli sikoyo bato ya Bundu dia Kongo. Nazobenga bapoliticien, boza ebele, nali kotanga bakombo na bino te, na bao tozosola na bango, bofandi boza kobanga mpo Kanambe aloba na bino te. Na Bakongo kuna, à part député oyo alobi, oyo azali mpenza somi, mwana somi ya Mokongo, ye wana alobi. Ebele ya bato batondi kuna na Bakongo, badepute batondi, soki banani banani banani. Ozolinga bolingi bosala nde Mwanda Nsemi lokola bosalaki Fumu Kimbangu, bosalaki Fumu Kimbangu, omoni libakala yango nde ezozwaka bino. Yango wana ndeko na ngai asekaka, alobi ezalaki mondele moko akangi Bakongo mingi, Bakongo azokendeke na bango kutu lukutu, tokende kaka ko boyi na ngai te, me nazoloba batraitre, bandoki oyo baza kokamba kaka na makambo mabe eza bino Bakongo, bino Bakongo. En tout cas bandeko na ngai, biso oza na makasi mosusu te, makasi na biso nayebisi bino, toyembaka kaka banzembo, nzembo nde eza force ya bakoko na yo. Mwela Kongo, mwela Kongo, ututani na mukweyambi. Hey, mwela Kongo, mwela Kongo, utunungisa muvitai. Pungwe pungu tuvika ngolo. Sambela na kekete kidivo tozumata tumieto moiza didia ntilulu. Nzela Kongo, nzela eza makasi. Bandeko na ngai na Kabinda bayemba nzembo moko eza grave, lobi mokolo mobimba nazali kaka koyoka yango. Nzela Kongo, nzela totambola totanga, na komaîtrise yango mpenza nao te. Abi nzela Kongo eza na matebo, nzela ya matebo. Soki bana Kabinda bazoyoka ngai, bango moko bayebi nzembo wana. Bandeko na ngai, bofandi bapoliticien koganga, eloko nini ozokende koyelaka na seko? Soki seko, soki seko, eloko nini ozokende koluka kuna? Moto ezali na lokoto oyo bakolo Kongo tolobai, bakolo Kongo nao balobi eloko te, bakolo Kongo nao balobi eloko te, bakolo Kongo bakomi koloba sikoyo. Yo ozokende kowela seko, owela chaku, bato wana bazosaka na esprit na bino, otali bomona bino kwa banyama, banyama. Lelo bino nyonso ofandi nyie, ekokamwisa ngai. Meme na diaspora togangaka, bacombattant oyo bozoloba toyebi bino, oyo mpe bofandi tozolobaki tolingi libération, toye kocomprendre sikoyo ke tolingi libération ya Congo te. Botika koderange, kodistraire bato. Tobebisa mama Elonga, oyebi yango, tobebisa bambongo ebele mpona makambo oyo. Lelo tosuki wapi? Bakoya na balokuta libération ya Congo, ngai ko nazali chef ya parti politique moko boye, bato bakolanda, bakolanda, bakolanda. Tosuki wapi? Oyo balingaka kolibere Congo lobi lobi oyo, bango wapi? Nayoka bamasa na nga tu bakota wana, eza mawa trop. Ta biso ozolobaki mama Bandiwa olobaka mpo ya mosika ya mpo oyebi ngai te, mpo oyebi ngai te, mpo soki ngai nazalaki lelo oyo, ngai mpe na ngai nazala na bunker. Soki nazalaki na Kisasa, na ngai nazala na bunker. Me bakulu Fumu Kimbangu alobaki ayebi ndenge nini akabola biso bana na ye na kati ya bunker. Ngai na ngai nazala na ngai nazanga te. Bolimbisi, nakende kosebouche nalo. Matondo, matondo.